Mpote na bino nyonso balandi ya Care News TV. Care News TV bino mo boyebi chaîne oyo ya solo epesaka bino ba histoire moko ya bien ba information moko ya kitoko makasi za na Care News TV, hein? Care News TV ba émission oyo ya kitoko epesamaka na José Mulolo la fille du Kardashian mwasi ya pembe mwasi mbiji. Mwasa kitoko bozwa ye wapi na seka trop pona za na problème ya mutu tete donc kitoko na ngande sala ke na seka na laksa bino yango mais na lingaka mingi vraiment ba abonné na biso ya Care News TV tango fandi s'abonner. Abonnez-vous massivement et partagez na baninga ko sa mutema mabete eza nango eloko facile. Hein, oko s'abonner non facilement et partager na ba o mususu ba yeba kite yebisa bango eloko kitoko eza ana Care News TV, hein? José Mulolo. Ndeko nanga mtola nanga yo pe soko oza na posa ya boutique na yo nyonso ya yo eyebana. Batu ba benga yo tokosa elo ba promotion ya solo eza ana Care News TV donc biloko kitoko eza la koto yo te trésor image na bi place ozali otala la fille du Kardashian moi ça pembe donc omituna aesuna nini la fille du Kardashian aele bino eloko moko ya kitoko José Mulolo ya kaka na masolo ya bien et lorsque José Mulolo na kati ya plateau oyo alingai sabino ki azaye moko te José Mulolo alobi azaye moko te azama mwasi ya kitoko yo moko ko se présenter potala plateau kitoko sans plus tarder caméraman nanga moko so tali moi moke na mayele belé grâce bendelanga vraiment mutu na ngai donc amona na pe batu nanga ba comprendre que aoluka nini pe linga lobela bango nini. Mbote mama. Mbote José Mulolo. Maman ba abonné à Care News TV balingi ba yeba kombo vraiment na yo eza nani ba yeba vraiment bien. Merci beaucoup. Kombo nanga Irène Bokwala, naza congolaise, naza communicatrice na kati ya Alliance des travaillistes congolais pour le développement, ATD en sigle, parti cher au sénateur José Makila Soumanda. Ba abonné à Care News TV balingi ba yeba parti na bino elingi kolobela nini eza pona nini obozo memela susu ba congolais ba yeba lisusu bazwa susu ba idée ya ebele na kati ya parti na bino. Parti na biso eza parti oyo e pronaka développement toza wana pona développement ya mboka et na moment oyo na situation oyo toza nango actuellement pona makambo ya coronavirus na kati ya parti na biso elongo na autorité morale na biso le sénateur José Makila Soumanda bisika azali na pesi mbote mingi le grand coach ye mutu asalaka que ba jeune ba lamuka ba jeune ba comprendre sens ya développement ba jeune ba mata ba koma na niveau oyo mboka na biso ezozela parce que toza na besoin ya ba jeune conscient ba jeune o ba yebi ko reconnaître ba valeur na bango et puis côté yango en pratique comme ma expertise na bango na kati ya musala pe kotombola mboka na biso elongo yango wana toyaki lelo pona kolobela par rapport à la situation actuelle na makambo ya coronavirus COVID-19 otozo vivre lelo monde entier pandémie oyo et comme libiso eza malheur oyo comme libiso mais toroki ko vanda te totala yango ya eboma biso avec notre autorité morale et salaki que à sensibiliser peuple congolais parce que alingi mboka na ye alingi ba compatriotes na ye alingi congolais parce que yemoko aza congolais aza na souci ya mboka na ye c'est ce qui a fait que à sensibiliser batu elongo na ye tozalaki na ye tozobenga ba congolais azobenga ba congolais na respect ya ba principe na respect ya ba na respect ya ba mesure préventive oyo bakonzi ya mboka bazwaki ya ko respecter ba mesure ya hygiène oyo basi bazwaki na kati ya mboka yango wana elongo na autorité morale na biso tozo continuer ko sala ba analyse kolobela kobenga peuple congolais azwa conscience ayeba gravité ya eloko oyo komeli biso na mboka tokoki ko baisser le bras te c'est vrai coronavirus eza na kati ya Kinshasa. Oui, c'est vrai, coronavirus eza na kati ya Kinshasa. Oza mwana mboka oza congolaise Irène Bokwala bino mona Irène Bokwala ndenga zongenga boy. Aza congolaise. Oza na kati ya mboka ozomona makambo yango mwa analyse mukende kona ngai. Tango ozomona makambo ya coronavirus, ozomona ngo vraiment que eza vrai eza déjà na kati ya Congo na biso awa
ou bien eza na ka ba rumeur bazoluka bambongo ndenge bato bazoloba ke bazoluka bambongo eza ba jeune na bango mpona yo mwana ya mboka oza awa ozomona ngo ndenge nini? Merci beaucoup pour la question. En tout cas, nazobenga peuple congolais na prise de conscience. S'il vous plaît, coronavirus eza na kati ya Kinshasa. Et c'est koti na kati ya territoire congolais. Tokanisa te ko eza ba rumeur, tokanisa te ko bazoluka mbongo na sima ya maladie wana. C'est vrai, soki baluki mbongo, po esala nini na sima nango? Maladie eza na kati ya mboka. Il faut te reconnaître en gros. Et biso na kati ya ATD, ton dimi que maladie wana eza. Mais tokoki ko vanda te que lokola maladie ye biso to tikela ngo place e boma biso ka bongo to vanda to tala. Non. Bakonza mboka bapesa ki ba mesure na bango, bapesa ki ba eza na ba loi o ebimaki balobi ko to tambola te to vanda na bandako. Biso pe na kati ya ATD elongo na autorité morale na biso ayebisa ki biso même to eza na même na suspension ya parti OK ya ba activité na kati ya parti. Na kati ya parti tozo sala te ba activité na biso belé ezo continuer lisusu ko sala te. Pourquoi? Parce que maladie eza biso tondimi maladie wana eza mais tokoki kovanda te maboko kokanga totala ki yango ya eboma biso. Irène Bokwala na ilandi yo vraiment na bokebi nyonso olobi ke ATD bino bondimi ke corona eza na kati ya mboka. Mais na ATD, est-ce que vraiment bo confirmer bo monaki muto aza vraiment maladie ou bien bo moni place bazo tia bango po bo confirmer na modèle bino bondimi ATD andimi? Mais est-ce que bo moni ba hôpitaux bo moni maladie moko vraiment bo confirmer ke ou bien ta na kati ndengo vandi au moni ke vazen nga o ba memaki na hôpital moko bo parce que na corona? Moi personnellement na monité mais nandimi tokoki kozela te yango eloko ezoboma biso ba congolais tokoki kozela te kaka tomona pour que tondima eza na baka o tomonaki déjà tozoyoka pe bato bazokufa. Est-ce que bato bazokufa wana bazokosa biso tozomona ngo? Mama Irène oui wana pe na profiter kopesa dada bonga bambote ebele na Suisse dada bonga bambote na Suisse. Mama Irène place wana tokomi olobi bien que ondimi parce que ministre na biso alekaki pe alobi ke amonaki akangaki mutu moko bo akitaki na Congo na malade. Mais mutu wana aye koleka na aleki na télé alobi ke ye aza na maladie te et puis aza congolais. Parce que balobaki ki aza belge nationalité belge mais mutu wana aleki na télé alobi bien que naza congolais et puis naza na maladie te. Mais tant yo zo baki omonaki est-ce que vraiment boza na batu o bino bomone to omona ba pays mususu batu baza maladie bazo laksa même na télé marget bazo laksa nyonso te bozo comprendre que maladie eza kuna mais na biso bino bomoni yango ndenge? Maladie wana eza na kati ya Kinshasa eza na Congo. Totika kosala ba makambu oyo ke neti toza na posa neti ba tomate toza na posa tomona po tondima juste omoni tozondima te biso ba kinois eloko bomaka biso tembe tozondima te juste parce que ekomeli na nous proche na ngate donc po ngana ndima il faut na mona peut-être mwana noko na biso wana ye pa zwa kiango kutu na mitu aza na hôpital pour que ngana ndima il faut kaka na mona ba lobeli biso ba informer biso tozomona déjà libanda ndi batu bazokufa nango ekoteli biso na mais yo za sûr que quoi kokota te pendant que ba frontière ezalaki na nous polele pendant que batu mususu babandai kokota sans pour autant être dépisté siko okotia tembe pourquoi? Ouais okotia tembe pourquoi balandi na biso Irène Bokwala a confirmé que maladie eza awa na kati ya Congo il faut to mibatela. Irène Bokwala ozaka ka mwana ya mboka ba analyse tozokota parce que yo oza vraiment mwana ya mboka o tokoki ko ya kobeta lisolo toza na kati ya Kinshasa. Irène Bokwala pasteur wale sa prière oyo asali j'espère que au moni ba vidéo moi zo circuler na pasteur wale sa prière oyo asali Irène Bokwala vraiment attaque pasteur prière oyo asali poke corona esila na Congo menga po na nga nazomona to ya corona ezo continuer kaka ezomata sko net na place wana prière na ye donc nzamba yoki yango te to fendenge ni mama Irène Bokwala. En tout cas merci, question na pertinente. Bon koloba ke prière na ye nzamba yoki yango te c'est trop dur
eza te ke nzambe ayoki prière na ete eloko ya sali mpo na nga bon na trouvé yango normal eza biblique mabe eza te eza biblique bato bazalaki na bible babandaki mpe kosala yango na moment oyo ke moto azosenga miséricorde ya nzambe aza na besoin nzambe intervenir na eloko moko boye babandaki kosala tozwi exemple ya David ya Mardoché basalaki yango mpo na nga namoni yango problème basalaki yango nzambe ayokaki yango asali Irène tozala vraiment bref parce que tant oyo asalaki yango to ezalaki ndenge nini tant oyo ye asali prière na minute oyo tokomi ndendo prière na ezali non mais toki obungisa kondima na biso te quand même toki obungisa kondima te kondima eza nango faut to garder foi soki osali prière lelo kozelaka résultat ka lelo te nzambe ana pasala lokola banganga te nzambe aza na bafaçon na ye asalaka biso kondima kaka ke na nzela na ye bon na prière wana nzambe ayoki ye moi j'encourage l'acte parce que eza nango mabe te eza biblique mais c'est que je peux peut-être komona ke eza penza malamu te na côté ya kobima leloko wana libanda et puis kosala ke koattirer attention ya bato pourtant bazopekisa bato bazala ebele ye asalaki eloko wana abimi libanda bato baye par curiosité ebele bakoya bakoluka baya bapusana bayeba azosala nini eloko nini azosala wana qu'est-ce qui se passe au juste moto azoleka boye ayoki kaka mwa makele amoni mpo bato batondaki akoluka ya déjà effectif ya bato bazalaki wana nombre wana elekaki déjà 20 personnes. Ouais. Donc, ils ont danger déjà pour la public. Nous devons savoir que coronavirus est en kati awa. Et ce qui te sali est le côté, en tout cas, le pire reste à venir. Il faut tous à mesure au sérieux. Tout si quelqu'un a makambongo ya nzambe. Est-ce que ozoyoka mwana moko ya 10 ans, mwana moko ya 10 ans a eu révélation kisa corona na kati ya bible ofungoli bible no okomona suki na kati suki wana zwa yango tango na kati ya mai ale omelisi pe libota mobimba tala nanu ba makambo wana en fait nazaki informé nango na oka kipe audio wana batevele bazo sala ngo bien que ngana sali yango te en tout cas na sala ki na ngo te bon mutu aza na croyance na ye na foi na ye ye salemaki bo en fait depuis quand salemaki bo et après na oyo kango naza na téléphone na bible na kata téléphone ba senga ba bible il faut que oza bible o eza ya papier ko fongola et tout mais moi j'ai pas fait ça, j'ai pas eu le temps de le faire malheureusement. Bon je sais pas si c'est heureusement mais na sali na ngo karaté mais ngana swaki bible o monaki oui na fungoli bible na ngana kuti suki parce que et puis oui parce que basuki yango nyonso ezozaka ba forme moko elingami bo sikoyo donc personne elekelaki nga mwa muke likambo ya suki sikoyo yo ntango ondimi ya pasteur walesa ke oui eza biblique wana mpe eza révélation mpe eutika epa nzambe mpona yo nzambe arevelaka na ye bo mpo na nga na trouve na nga yango mabe te non kondima problème te mais est ce que mpe motu nyonso tunda akendaki akuti yango mpo oke mpe kokuta na kati ya bible il faut poza na ondima kokesala yango te lokwa défi. Il faut que ne penso fongoli obi ke lokwa lobi bongo nga pe na fongola bible na okuta ngo na kondima yo sona zanango avec toute la fois que oza nango OK yo fongoli bible kuti et ce qui peut kutite peut-être bon le peut-être que kondima muto na ezala ki muke et ça juste bon en fait nga na sala ki yango te moyen à commenter vraiment beaucoup plus sur yango te parce que je dois être sincère na sala ki yango te. Ah vraiment babone nyonso ya Care News TV biloko kitoko boko zwango wapi vraiment na esa bino à chaque fois que na seka mingi pona za na problème mutu te na seka mingi pona ebinde na za faut ko seka kana seka trop ebe to libakute na ko seka na nga Irène Bokwala tozaka na yo oza mwana Congo tomoni mwana ntemi na tango oyo bato bazoluka moyen nini tokoki kosilisa makambo ya corona mwana ntemi mpe na part na ye alobi ayeba fute badiongo na ye nyongo nini oyo mwana ntemi azalaka nango tokomprenaka te esilaka te me na ntango oyo bato bazoluka moyen mosusu ye mpe azoya mpo asenga bafuta ye bambongo na ye ozomona yango ndenge nini lisusu banyongo yango ya mutu individu mo boye ou bien nyongo ya mboka soki ndenge bon wana vraiment nakoyeba te parce que biso tomoni kaka ke selon de ba image etamboli ke alobi bafuta ye ba nyongo na ye aye kozwa ba mbongo na ye ebele
azosenga bambongo na ye mais nga so na place so vraiment et déranger nga mwa moke na ntango oyo mboka eza bien te bato bazoraisonne makambo ya corona ndenge nini bakoluka kimia mpona corona alors biso na biso susu bana mboka tozokama wana te tozoluka so totia desordre na kati mais soki nyongo nga soki nayebi José Mutadefaki nyongo na nga nakolanda o directement si c'est un individu monsieur Mwandantemi si c'est ne Mwandantemi soki moto aza na nyongo na yo et qu'il s'agit d'un individu il n'a qu'à suivre le monsieur la personne en question olandi moto wana oke kotuna nyongo na yo simplement est-ce que mboka il faut subir ba malheur à cause ya ba nyongo na yo za na bato non parce que déjà le fait ya kosala ba manifestation wana bato bazalaki plus de 20 personnes pour banini ba mesure oyo bakonzi ya mboka bapesaki banini et puis mokonzi ya mboka le président de la république ye moka alobaki déjà que ezala na batroupement te bato bazala te plus de 20 personnes donc il faut to respecter yango c'est pourquoi biso na kati ya ATD tosalaki même ezaki même na baconception oyo tosalaki oyo tozobenga peuple congolais ya koyeba koreconnaître que maladie wana d'abord eza na likambo ya kondima nanu ke coronavirus eza na kati ya Kinshasa eza eloko ya bajete et makambo ya manifestation ya Mwandantemi elakisi te que batu na ndenge baza wana que parce que baza na makambo soki ya bandika banini nde basalaka wana que baza baoki ko échapper na nini na pandémie wana parce que ezo kipete riche pauvre au mona muke mukolo non ezo toucher mutu nyonso tout en tout cas na place wana vraiment na moni Christelle Mulolo deti atala bavandi wana bazolanda Stéphane pe so bambote ebele vraiment nayebi ki ozolanda émission oyo ya kitoko boye donc okozwanguka na Care News TV ko ezape te kokeke musika te okozwanguka na Care News TV tozokontinue kana Irène Bokwala awa bomwa bahistoire onde ezokende kitoko mpe azorépondre biso vraiment kitoko makasi nayebi te ka ezodépendre na yo siko motu ozolanda estce eza bien to eza bien te Irène Bokwala tozaka na yo tozozonga ya kolobaki yo ozaka mwana mboka oza peka na kati ya mabele yango tozomona makambo ezoleka na kati ya mboka mpona likambo ya coronavirus ideni yo okopesa siko susu na bato ya kolobaki ya mwana likambo oyo zala boye et surtout na part na bino na nani na bino parti na bino oui na kati ya ATD avec notre autorité morale tobandaki déjà ko sensibiliser batou parce que autorité morale na biso le sénateur José Makila Soumanda c'est un Congolais Congolais oyo alingi mboka na ye alingi peuple congolais ezala na kimia evanda na kimia et c'est quelqu'un qui prend les valeurs biso toza wana te pona ko encourager bato yo bazo douter que non eza na maladie eza na mboka te bazo kosa biso pour que balia bambongo na bango banini. Qui est ce président de la République oyo kolinga a sacrifié tout un peuple pour que atikala na mbongo et puis a gouverner banani parce que président de la République azalaka élu par le peuple et puis quand il est là azo travailler wana pona peuple na ye pona mboka na ye esengaka kaka peuple azala ata na kati ya ba famille ata wapi yango esengaka kaka supérieur azala puis inférieur azala po supérieur par ozala na besoin ya inférieur pour que a rendre peut-être service biso na kati ya ATD tozo continuer koloba tozo benga mutu nyonso tout ke azala tozala wana to respecter ba principe to respecter ba mesures préventives to respecter ba mesures ya hygiène mutu nyonso tout oyebi koza na kati peut-être ya commune ya Gombe bapesi balobi ke commune ya Gombe ezozala en quarantaine tu habites la commune de Gombe reste à la maison to vanda et puis ba mususu eza raté parce que balobi ke ona commune ya Gombe neza en quarantaine yango ndeza na confinement total biso totika tokyo non il faut to veiller nango to vanda na banda place wana vraiment na okyo yebisayo eza raté ke batne ba kengo mais tango oyo ministre alobi mbe bakonzi ya mboka balobi ke tokobanda na Gombe jour intel ozomona te ke bango mo basali geste moko ya koluka ke bato wana bakima taki oyo bango bazokima bazolukela biso susu bacommune mosusu wana ezwa susu maladi parce que batangi na 3 communes mais tango bino boyebisi bato normalement so bazosala bouclage jamais bayebisaka bato tokoya parce que so bayebisi biso tozosala bouclage ya koto wana tozokanga bagene wana bakozala te bakokima mais siko ntango bino bolobi ke
tozoya na Gombe jour intel bato wana est-ce que bakozalaka ke sika wa na part na opé ozomona vraiment bon nga na trouvé na ngango normal il fallait qu'il ba avertir bango parce que tokoki kotika te bato boye kaka bobriske biso boye oui ata pour confinement bayebi ke corona ezali soki baye osala bino bouclage même bayebisi bino te babimeli bino briske ekozala eloko moko te kokamwisa bino parce que boyebi deya ke maladi wana ezali tantôt bakoki okanga kitambo tantôt bakoki okanga banal tantôt bakoki okanga Gombe mais ntango bango batangi na minute balobi Gombe bato nyonso bakimikimi siko baplace oyo bango bakei wana ozomona kaka moko so ya kopartage so maladi. Pourquoi kokima mes chers frères mes chères sœurs pourquoi tu habites la commune de la Gombe ovandi na Gombe et que bayebisi bino que baroya osala comment bozala en quarantaine pendant 14 jours. Et ça, Linini, c'est pour votre bien. Et ça pour le bien à Bango Moko. Moi, je trouve pas important que Nazan a 4, puisque n'a pas dit na Gombe, que le roi est en quarantaine, mais juste parce que n'a pas en quarantaine, en confinement total pendant 14 jours, n'a été relugana dans la commune Moussousou. C'est pas bien, c'est pas une bonne chose. Et là, on va encourager en tout cas. Pourquoi? Pour quel intérêt? Et puis bateau basa na commune Moussousou. Moi en tout cas nga pona ngai ceux qui basa na besoin pona avis na ngai en tout cas et ça que bateau basa na commune Moussousou bandima bango te. Même si tu es ma soeur, quand tu viens chez moi, tu ne peux pas venir pendant que vous avez parce que na temps na yote. Na moment où il faut nous vendre des pains na yo. Il y a qu'on vend des gens en problème té, hein, qu'on vend des gens en problème té. Mais tant bazo ka ke bato to baza na hôpital ba occupé bango té. A hôtel ke so le nga pe bakangi ngai. Nga pe no ke na hôpital ba occupé nga té parce que na hôpital le bi ke ba simba bango té. Ba lobi ko minga nga donc bazo za na musika. Ah bon, si c'est le cas bandeko minganga bino bondimaki eza musala na bino bondimaki yango eza musala o bondima ya kosunga ba vie ya bato pourquoi kokima yango ceux qui eza ke bazo kima peut-être parce que prise en charge eza bien te normalement il faut ba bandana na bango corps médical parce que ceux qui bobateli na bango te c'est vrai que nga nazo sunga vie mais il faut na batela pe no vie na nga moko na aucun m'exposer te directement. Il faut na mi batela nanu. Ce qui veut dire que l'État a un devoir ya ko batela nanu ba minganga wana. Ko sunga bango na ba pareil ba biloko ba outil ba biloko oyo ko servir bango ya ko mi batela et puis ko sunga ba deko baza na maladie wana o baza infecté. OK na place moko boye ou bien place lokota ata même na ba banque partout lokota moni bazo chayo bazo checker yo mais na ko checker no mona muto o checker yo bongo eza policier tandis que policier ye moko zo chayo ngo a se protéger même pas to moni sous balobi ke moto mutu moko moto mata mutu moko et puis mutu ka 10 personnes mais ce que moni ba policier dit ba policier zo leka okokuta bango ba tondi ce qu'on a comprendre te corona zo banga teni. Oui. En fait, Corona est équipé moutouté. Déjà équipé richté, équipé pauvreté, équipé policier. Policier pas qui cause l'infecté. Policier pas qui cause atteindre la coronavirus per confi. D'ailleurs, bangoni baza kutuna un risque à ma casse parce que bazo sala musala, de bazo tambola pendant que batu bavandi na banda ko bazo banga maladie ngo pour eza na mupépé. Na ko kipo ko banga ke naza na famille banini. Ils ont des familles, baza na ba famille bazo en charge banini. Bangi ko s'exposer bongoté. Il faut nyaso wana ezozonga na gouvernement na biso. L'État il faut azwa bango en charge. L'État il faut veiller à ce que o nyaso ba lobby, o nyaso ba bimisa ki wana ezala respecter. C'est ça le problème. En tout cas, ils ont respecté des collègues de Zolanda. Kolanda te ka pona at soda. Comment la te ka pona la ta kam sokoto o te coronezo banga tenite. C'est protéger. On a eloko na eboma e ka nga zona ko pema bien te. Yango te ndeko nanga to na posa lobi bozala to mona na lisusu. To mona to seka ne to mesana ko seka. Bon eloko msusu pe yango yo ndeko Irene likambuya confinement. Balobi to kangama na kati ya banda ko to bima te. Oyebi eza na ba famille mususu na ba commune mususu to tanga kombo te batu wana balia kaka soki mama tie base ya matembe na mutu
na poko ya fufu emonani mais ntango sikoyo balobi ke bobima te bova na kati ya bandako ndeko nanga bana wana libota wana leta apropose nini donc mpona yo vraiment sikoyo likambo wana yo omoni yango na ndenge nini leta azomona ndenge nini famille wana omoni teke yango eleki susu na corona makasi wana eza kutu pire ke corona José ça passe. Supposons que la minute yo guerre ekoti na mboka masasi ezobeta parce que na minute congolais azoréclame kaka libumu na ye libumu parce que wana toroki ozalaki tokufi na corona te tokufi na nzala. Supposons que guerre ekoti mpenza ya mboka masasi mpenza ezobeta baguerre oyo mpenza oyokakana mpe baguerre tozwa neti baexemple ya babeni wana mpe ekiteli biso wana na kinshasa lo guerre ya bakasi mpe moto nyonso abidayaki so na meki obima libanda bale perdu oki ozwanga na kufi. Est-ce que dans le moment où nous devons réclamer kaka libumuna alors le kaka bima kene banda non mais on peut pas tolérer cela jusqu'à ce point quand même. Il s'agit de nos vies ba vie na biso ndé en danger. Il faut to battre lango tout ça on a besoin tous à la bonne santé tout ça on a besoin de éradiquer pandémie oyo mais il faut tous ba mesure il y a ba mesure on bazu batieli biso yango wana et moi j'insiste beaucoup plus na bateau batie bango en quarantaine wana. Pourquoi kokima ba commune na bino data gombe besoin d'intérêt te ya kokima commune na bino juste parce que ba bisi bino ki boza en confinement total bo vanda wana boko sunga pe biso ba otoza ba commune mususu pourquoi parce que yo vandi et que tant on est l'équipe bazui kamo côté kunani te bino bozui déjà eza lokwa boza déjà sauvé batiki bino ba peut-être na commune na biso pe komi tour na biso balandeli biso et que so basala ngo bongo na biso surtout to komona quand même changement puis ba roluka peut-être ba se concentrer na ba cas au penjo baza nango déjà wana sur place balandeli parce que commune na Gombe ba ciblé qui ont beaucoup plus parce que les communes o ezala qui vraiment comment infecté et puis batebele bazala qui mingi kuna tomonaki biloko emati malgré tout confinement ngo mais bakoto mosusu bapays mosusu ozomona ke bazokende partout kovérifier pourquoi omatisi biloko pourquoi tomoni bango bamatisi biloko te mais bango kutu baza respecté na confinement na bango bavandi na kati bandako ça fait déjà baoke presque un mois bavandi biloko na bango eza stable bamatisi te mais pourquoi epa na biso kaka nde bamekaki wana bamekaki parce que balobaki mesala makite capacité ya kolandela vraiment bato te pourquoi biloko bakomatisa na niveau wana bato ya suivi bazozala te bon komatisa biloko eza population parce que toza na bagrossiste toza na bato batekaka en détail et tout makambo ekomaka nango que bon bateki mosusu aluki amoni ke eza occasion na profiter nga mpe naluka na gagner plus. Parce que les Congolais, ennemi Congolais, Zaka Congolais, Yemoko, c'est ça le mal. Avec nous, biso toza mabe, biso na biso to bomana. Et là, pour les qui occasion pour la moutonnière. Mais moi, c'est que je n'apprécie pas et que et là, pour on a pu déclarer qu'il y a confinement total, il y a un peu qui occasion, il y a propagation à virus parce que déjà na wenze na bazandu banini batu batondi ya bobo on sentait vraiment que batu neti parce que déjà ba bisi bino ke lobby ko inda lelo déjà mutu aluki asala nyonso ngape ka ifona somba déjà pour neto okangama mais elle va kende wana ba mususu ba se protéger te mutu yo sotaza na confiance a ebika ke ngana na ngana ngote o que ça va tambola no za na confiance ebika ngana za na ngana ngote o respecter distance ya 1 mètre te ma koskola maboko oyo ebele ba obimisela ngo ba makambe ebele ba mususu kutu ona na koskola na maboko te eza ngoni nango eloko mo eza te eza ngote ba mususu tozaki na bitiki de koskola maboko so tontolia et tout imaginez un peu donc ezo sala que batu bazala lisusu exposé et puis eza eloko mo eza malamu te eza ki malamu te. C'est ce qui a facilité la propagation. Et yo moko monaki que juste après jour wana ba moko to e mataki. Ba nombre ils ont mataki pensa ya makasi. C'est pas bien, c'est pas une bonne chose. Et là qui pensa malamu te. Ok, d'accord. Donc on chité na émission na biso, donc on va ko chité mais na sepeli makasi inde to kutani susu boye. Maman Irène beaucoup là donc ezala mbala liboso te. Oh eza chaîne na yo oui na Rwanda vraiment na ko balolinga makasi to mona na rapoto sola ka makambo o eza makambo ya mboka na biso soki otelemi pona mboka na yo te muta ko uta libanda te po aya ko sunga o na makambo etali yo moko donc to sunga na eza bien makasi wana pe na profiter momoko pesa ba yanga mbote makasi
natanga kombono te po anini Gabazon Luboya Gabazon Luboya na peso ba mbote we ba mbote wana eza kitoko makase komelo Gabazon Luboya mobali ya kitoko ya pembe yoka mobali o ma favore bimaka yango moko la yango moko mobala pembe o veste respectaka e mbongo epana ezaka eloko pamba ebimaka yango moko na pete pe akabelo so peso $500 esala eloko te ye epana elobelaki eloko te en tout cas na peso bambote ebele place ozali Francine na peso bambote makasi na peso bambote te po anini Patricia Chikeva na peso bino bambote ebele makasi donc nalela bino vraiment mingi ya trop makasi kaka nde bino bosepelaka nga ndenge mpe nasepelaka na bino émission oyo eza ya bino. Abonnez-vous massivement et puis partagez na baninga na yo na bongo nde mama Irani yo pe na lingi yo pesa moi ba yo ata moi 5 moi mbote moko bopo et ça la voilà eza coutume bizanga te. Merci beaucoup pour l'émission na sepeli makasi na pesi d'abord merci na autorité morale na biso le sénateur José Makila Soumanda. Merci beaucoup pour la confiance au sala ba jeune. Merci pour la charge au pesi na ba jeune, au pesi biso confiance, il y a qu'au travailler, il y a qu'au landa likolo na yo parce que c'est quelqu'un qui prend les valeurs et puis biso tozo landa ba pa na ye. Et je profite aussi pour saluer notre secrétaire général, l'honorable Alpha Benza Kongawi, na pesi yombo te bisika ozali, interfédéral na biso ya Kinshasa, monsieur le gouverneur Bob Fiokona, je le salue de là où, de partout où il est. Et puis je salue mon chef, mon encadreur, mon coach, le secrétaire national de communication, chargé de communication et porte-parole du parti, M. Donald Moulembi. Au Kwele quoi. Donc, la PC Bambote Mingi, ba communicateur, on est sur ATD. Marlène, Marthe, je vous salue et les autres, toutes les communicatrices de l'ATD, je vous aime beaucoup. Merci beaucoup. Ce qui peut monter ça pour ça qui est Robenga Bino, ou que c'est moi numéro na ce qui a yo a parti na bino tantôt mon cause na pour ça quand tu peux benga bino ce que aider na numéro. Biso to zo ka ba adhésion presque chaque jour. Bon, juste, mais la moment où yo, kaka, makambango, ba ordre pesamaki, il fallait qu'on respecte. Et puis, avec notre autorité morale, bison surtout, déjà, tout le bas qui n'a qu'à ATD, la suspendre qui activité parce que tu peux continuer, tu zo battre la paix, bah oh, ya biso parce que tu lingi bango, il faut pas à l'envie. Donc, tu amis mikolo, mais ce qui est événement, oh, l'équipe, makambo, yon surtout l'équipe, tu as juste en diagonale, il y a Stade des Martyrs, na avenue enseignement, numéro 167, juste heure au commis, au moment banda déjà, comment ATD. ATD, Alliance des travaillistes congolais pour le développement. Au monde a déjà voté à papa Nabiso Zawana. L'honorable sénateur José Makila Soumanda. Donc déjà ce qu'on commis wana pour retrouver biso facilement. Tozawana toyambaka tous les jours. Ba déjà ils ont ça les mayamingi, ba jeune conscient. Biso tozo bien bino. Le toyebaki kala ezaki pasi que leader mo politique azwa pembeni na ya benda ba jeune d'ailleurs ba jeune les jeunes yo surtout ba pesa confiance parce que déjà jeunesse na biso ebele déjà bazo mépriser ngo disons que ebele ba comme ba voyou ebele ba za aventurier ba moins sérieux et tout mais biso avec notre autorité morale le sénateur José Makila Soumanda il a pris ses risques parce que c'est un risque ils a vraiment risque au yandi maki a lui risque wana il a pour placer confiance na pas ba jeune andimi à promouvoir jeunesse. Toi, jeune conscient, aux expertise, il faut apporter la société pour la pour le développement de cannabis. Pour bien dire surtout, c'est vrai, confinement est en ango, la ministre a bien abattu pour le confinement est en ango, mais ça va passer. Biso tozana on dit matoyebi ke ekoleka. To respecter juste la mesure au hygiène bâtir apporter na biso et puis ekoleka nango. Biso surtout to se retrouver bisusu et puis to koyamba bino malamu. Ok, merci. Na pena profiter pour yebisa bino nyonso be biso po toza na posa na bino ndeko nanga po obatela libota na yo, obatela entourage na yo, sukola maboko, protéger. Protéger ndenge zo senga ke to se protéger.
o ya na yo mutu moko okoboma libota na omobimba mpo koregrete na nsima kaka na yo mutu moko omoni mwana nolingaka makasi nazalaka mayele makasi na maladi oyo okoki kozwa libanda oyo okokabela bango ya bien kosala eza nini soki omoni eloko akosala eza te vanda na kati ya ndako na yo vanda na mama bana vanda na bana na yo omonaka bango tika kolanda banjonjingi wana ya libanda mpo bakopesa eloko te lelo soki omemi maladi mwana ana ya mokie akobomiso libota na mobimba oyo ozwaki ntango mosusu na mpasi mpo okoma ndenge oza wana okoya kokabela bango nyonso maladi ya bien eza nini vanda na ndako na soki eloko akosala eza te sukolaka maboko na yo nyonso mpo oprotege libota na mobimba na bongo nde tokutani mbala ya nsima na emission okoya na ntango ya nsima bye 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 bye